Toujours qu'on s'est embrouillé, puis on a biso. Ok, de côté, il y a des gens qui m'ont dit, oh, jamais ça na Congo, jamais ça na Nkamba, mais tellement toujours on a baso kufa. Baso kufa lokolo baso sur la Angela Mai. Est-ce qu'il faut un jamais penser au so? Mais on sur la jamais na bino asungana na ba couper Congo ba lokona pasiko. Ubani kuganga o Kabila Rwanda zo na Rwanda to kupa eti bo ko santi na muto ko kukina bino ete. Bo bulisi panda suki panda bisa o bulisi. Ko kukina bino ete. Donc tant Félix azolo président Félix azolo ba kero ngai asu serme automatiquement pouvoir no di euta likolo kitile bu elati na nzoto. Nasi bazo ko interpréter ba interpréter ma pe o nena ko ya ki wana nena sala ki wana. Et ça va mystique, mais on sera la même wana. Ezalinga yo bino ndeko na bino nempiango. Ne susu ka ndeki na loba kana bino bisto yaka katango tozaka na likamba ko loba. Tu yaka pamba te, tu yaka kosala ka publicité te, tu yaka kopesa ka toli, tu yaka tosala ba analyse, tu yaka ko loba. Na pesi bino mbote mingi balantene ya Nzela TV, ndeka wa musana ko landa ngai. Dega to solo ngana bino bambote mingi banda kuna bino c'est toujours ngai wa bino de kuna bino nempiangu Michel Marcelo nempiangu na yesu to solo la lelo pour 2019 oyo il faut to solo la mingi pour to kabula makanisi na biso place nous surtout automoni problème zali photo ya pour to solo la na bino pona ko solo la na ko kabula ba idende mutu ko kola to ko yekola. Oh, babi que non, information et pesa boyebi. Kotanga et pesa boyebi. Koyo rape pesa boyebi. Alors, bisto ya rate, natina les cambozanga tina, tu ya kaso les cambo, oh, c'est très important, oh, to kablan la bino longo. Tu ya rate to moni, et le komo boye, oh, basi moko boye, baso la mibali, oui, baso lukasu ndengni na bisto yito lobi, to sale ba commentaire. D'abord, tu peux savoir tout au moment respect. Tu n'as pas besoin de la chaîne Nabiso, tout le belango mingite. Pour biso tozali ki Nzela TV. Ki Nzela TV, Nzela ni tokolanda, Nzela ni TV. Biso tozoya na Nzela moko ya bosembo. Tozoya la exemple mo malamu po balanda na biso bazala indiqué. Tant que l'émission aux yeux le comment kitoko. Mais tu vois l'émission te poto to la ba vie. Tu vois l'émission te poto la ki o ba futa biso non. Bisto zoya na émission moko ya éducatif o eso ko sa bongo la bino eso ko sa mayele na bino yango to sala émission moko na tina lelo na yeko loba na global trois sujets lelo sujet liboso na global les sujets ya bandonation de bazo kufa na banzela ya mai na global sujet mususu na ndengi biso mususu tunito ko tsambilinga na Congo na global lo lenge ndini to ko sala po komuna biso kene liboso Afrique kene liboso. Tu vas dire si je n'ai pas de quoi faire na mai. Et ça lui peut passer. Ça lui passe ya kotala lo lenga ba mbinga mibali ba to ko na Nzela mai. Ba mama na biso ba nengo na biso ba mama kitoko penza ba to ko na Nzela mai. Na bana na bango. Et ça la passe. Et ça la passe na kotala na 2019 mutu moyindo aso kufakaga pozo ki manzala pozo ki mapasi mais esa normalité na kotala mabele oyo bakoko batikili biso Afrique na biso tondi bomengo esa nyusu oyo otambusa mokili lelo mais peuple na biso bazo ko souffrir esa ka ba congolais esa ka ba angolais angolais c'est qui pays mo oyo ezaki exemple ezaki bon passe au mona bangolais ba ko singa ngunda bangolais o banza babengi ba o balobaka lingala te zaki passe mais lelo mundu bango batondi ebele awo na Allemagne na France na Belgique bangolais peut-être bangolais peut-être o yo balobaka non peut-être benga bango o bashungu biso benga biso balanga bango bashungola de bashungu peut-être bakomi ebele bazwana ba famille na bango na bana na mobali na mwasi ko singa ngunda lingolo bakeno angolais wa auto monaki lobby ils sont angolais liloté or angolais parce que c'est déjà pas déjà dans niveau ya Afrique. Mais le place là Angola place zongi pour nani Afrique na biso ko marché tezo ken liboso tezo nga rasima ezali pasi lelo na kotala bandeko
batiki Afrika, batiki Congo, batiki Cameroun. Bazo kota la nzela batabuli makolo ba difficulté la ba passe ni surtout wana ba komiti na Mexique ba kozwaka bateau pour ba kota aux États-Unis. Est-ce que si tout ça la calcul, combien d'Africains, combien de jeunes au bazo kufa na nzela mai, na nzela ya Maroc, na nzela ya Brésil, na nzela ya Mexique. Ngana dimi na ngati soki Congo zelaki na kimia, Cameroun zelaki na kimia, Niger zelaki na kimia, Angola zelaki na kimia, ne bati bako ki mboko na bango. Ba lema ba kimaka. Mais ba bikozi na bango basalaka tout, ba bongo si bambako lelo tout ça ba benga bambako za paradis. Mais bamboko na biso. Ba konji na biso botala makambo oyo. Po o basa ko kufa, ezali ba futur jeune africaine. Tout ça bate secret ni wana oza na se ozo sala ki no futu kufa ba jeune fo ba kufa ka. Total la bamboko otali na ba Allemagne, na ba France, na ba Suisse, na ba Belgique. Eza passe au monde ba jeune ba kufa. Ezali passe ba kufa kaka na accident ya voiture, pa oti ambiance na ya menu masanga. Et puis ça ba jeune mingi o ba permis sika. Entre 19 ans à 25 ans. Mais au bas de la maman, il y a des gens rare. Mais biso tozali kokufa chaque jour, tozokufa na nzela mai pasi. Po tozokima pasi ya solo pe ba ndeko nanga pasi ezali. Faut aller en Afrique. Faut que en Afrique OK vacances. OK na ba projet moko boyo kalise ke Simba. Et puis au Katani. Biso au Katani okomona soko pasi ko combattre ba ndeko azokima pora nini. Po ngama kamonga moko ekoyela kai. Et dans la Afrique, nous avons makambo makasi na moni peke no na ngo lukabe $10. Donc na yebi situation oyo wande ko na biso ozo vivre na Afrika. Donc na ko minimiser ngote. Mais eza ko sala manga rapport nini pour to siba ko kabula malamu te. Pour to so diriger ba mboka na biso malamu te. Eza pasi. Na moni ba photo na sibotela na ba photo wana. Na zumbo $300 yangana mérite na pesite poto kata mayo wana pour baser billet to bongami inenga yola la bala musinga to bongami pe wana na maye wo to komi wa bota liboseye bakano liboseye ba mindele mbazaki na bakubanu ba mati bakei deuxième ye bakubanu africain na muna ba ise basangisi bango bakei troisième ye kuya ngai na mérite to mati quatrième Rishi Charlène nabana mibale wana double nabana mibale wana na camarade biso mo begelo na mosi na gelo bas oza pena prendre na biso wana tulungo to pusa kati ya mai tungo 20 minutes 30 minutes na ya roboyana na kati loko ngona kanuka no to bando mata mai atunya na mona mai ya bongo te na mona mai ya bongo te gayare mon hôtel il y a 12 mètres. Moi ils ont des colo, ils ont nassé. Et l'eau est mata, ceux qui matent, et ils ont quitté. Vague. Moi il est qui? Ils ont continué. Toké. Tout comme à côté mon boy. Quand tu vois qu'il n'a pas de boy. Akilele. Mon jeune fille mon a yebaki. Azaki pe na kati wana grâce. Azuli na kati obi film Titanic. Textuellement na film Titanic. Batu bazaka wana bazo tipa na mai kabo. Siko biso tozo batu na mamba system batu bazindi bote e dini na mai batu bakoi na mai. Songe ya kano etelemi kabo batu nyonso na mai. Et parce qu'on a haute mais sans bagili on a ya segurança ya sauvetage mutu alokumba biso sauvetage ati koyo na 100 mètres ya wana grotte moko ezebimaki ya mabanga na jeune sao barsongo abalusi biso na mona bato ne baokufa bato ne baotepa na mai bazolela sokoro bande baolela wana mutu ana balusi pena na tali pena na moni mwana na ngaza wapi bazo tepa na mai bazaka bazo tepa a démarrer à vitesse à matis eloko wana o nikano rapide na kambu mutu ngete likolo to bimi place wana tita zongi sibiso na libongo bisiko ba wuchaki
azongisi bino bisika bowutaki azongisi biso place towutaki to kitia abaluki akende kosofitaki oyo badindaki wana ozongaki wana arécupéré nga 6 personnes arécupéré mwasi ya gelo na demi arécupéré garçon mo azalaki wana na jeune fille mo azalaki wana na mama mo azalaki wana na mwana moko arécupéré bango batie bango bayongisa bango le reste ya bato bamonani te tozili 3h 4h toki kuna toyokutana bango nde bachauffeur wana nzela bazozonga baotala soka lokwa bakisengi boye bakolombi yango bango baleki tocomprendre ngai ya makambo mosusu bien te peut-être ye mosusu océan ebomaka mama te ekoza ememi bango ekoboka bango soki koteni nango ye mosusu espoir ekozala otisi ni suite ni eloko tala bilenge na bana mike tala bandenga na biso kitoko mama oyo bakosalaki no lobi babotela lisusu lobi basala lisusu kino bamultiplie lisusu baafricain na mokili oyo bazokufa bainnocent me tokomona mikonzi misusu oyo ya bizengi baozwa bamillion bazozwa bamillion bazokoboma awa na bamboka oyo ya mindele olo oyo ede peuple na yo oyo ede mboka na yo bazoprefere na yo ozwa bamillion oyo nango awa na poti po bomba yango awa alors ntango okokufa mboka yango mpe elimo nango ozofe souffrir peuple na yo tala soko monde le peuple ekomidoki biso banoir toza na valeur na mokili te tozokufa ntango ozoleka na batelevizio na soni ozomona okenda mosala bazotuna yo okende olukaka nini na banzela wana estce bozomona te c'est dangereux esalaka soni eza mpenza soni nakomona nde tozokokufa boye donc bandeko na ngai mpenza eza eloko moko fo tolinga toyeba nini tokosala bakampagne oyo tokomene mpo tolakisa bandeko na biso keno baevite banzela wana ere moko mpe ezali biso bagene oyo toza na poto bapapa oyo toza na poto okobeta mo kayo osali kelema na yo osali mwa bakisangala na yo ya inane osomi mwa versas osomi mwa costume mwa 2000 na poche ntango okende kuna bazomona lokolaka ndenge nini wala obi abadra paradis tosoko noko excité bandeko basala kuna na afrique kolasa bango ke biso tovivaka na paradis biso toza na poto mais orge poto alela aza su poto alobi te yasu poto bavenyerkos te eza su poto bapapa oyo batia bamatebu ozalaki no obeti shekule esimbi osali boye esimbi yasu poto lelo te po ye moko mundele akomi kolokota milangi na balabala po akangisa yango kosala mwa 20 ake natika na li azongisi yango mpo azwi mwa 3 euro asomi mwa sardine na losa kolamba okomona mpenza un allemand azosenga mbongo na balabala okomona un français azosenga mbongo na balabala okomona un français azobeta musique mpo apesaka ye ba 1 euro ba 55 biloko nyonso ya ndenge wana mpona komonake no mpo tosasu ndenge ezalaki te alors biso sika sikoyo nous sommes obligés ya kopase ya kosala publicité ya koexplike bandeko kozobaka na afrique naza na famille moko awa bauti koteka ndako nango na afrique na valeur ya 25 000 dollars po baya poto baya kosinstalle bakomi nga lelo bakomi kolela moye bazonga ezali te batie bango na foyer bazopesa bango mabongo mwa mike chaque semaine bakonozwaka biloko ya kolia mais esa mpe biloko biso fo todenosaka yango ndeko na ngai bandeko fo todenonse yango tokozala kaka toza danse mikili eza danse toza danse te po tolamuka 4h du matin po bana mosala 6h ozokona ndako mona 16h 17h bamosusu balamukaka bakotaka na 22h po babima 6h du matin tozalaka oto oblige tozalaka oblige elimo fo osalaka mo baweekend osali mo weekend mpo mo ba 300 euro wana ba 400 euro wana eyedaka susu po bafacture eleki mingi alors biso sikoyo bakambo oyo bapasi oza na poto tozokobomba yango ntango tozokende na afrika tozolaka sekelo toza danse biso tovanaka na poto tosalaka baéconomie tozwaka mpe bacrédit fo tolobaka vérité mpona mama motu oyo aza na mayele aza na bona soki azwi 25 azwi 10 000 dollars pe 5 000 dollars abe atourne na afrique okende te soki osala mwa bilangano na kimpese na kasangulu ozobokola basoso ozobokola bameme bangulu na yo ozosomba kaka biloko ozoteka osomi ezoteka omonaki komarché okofivre bien esaka poto te futu tolinga tolakisa bandeko na so po toza paradis te epa futu totika habitude oyo ya kotelamelaka bagouvernement futu tolinga tokomi na moma oyo futu tosololaka na bakambi na biso tokopesa bango mokongo te
tala ni exemple autre to ko mona na islam na RDC ezela kutu ba pesa ki ngono de bolo ba pesi yango ezela kutu asolo laki ezela kutu mais akobo déjà président faut te soutenir pour que ne liboso alors ce que tout comprendre te kaka batu o babolo ninga changement o vous mon amboko na tête pays botie mon amboko bango so babaloki ba komisusu contre ye ba komisusu ko tela mena ye ko finga ye batu mususu ba ko souhaiter que non asa l'échec nous va souhaiter on va souhaiter que non bobo club fleur tout à l'heure que ne liboso ata o boko soutenir ye ata ça contre aux autres opposition mais tout à l'heure ils souhaiter que ne liboso pour le coup bande ko en Afrique ba que ne liboso ba bongo ba ti ko yala ndira ba mai o ko kufa na ba mai mais beaucoup de télé menaye beaucoup de souhaiter et puis la Congolais passe après ceux qui va dire que qui se met au pour ba loka Félix a échoué na mission na yana mandana oyo passe après ba te belé ba ko so kisi wana de ba so kisi mbongo ba te passe après ba kisi pour la nini Félix a échoué na mandana wa PC et ça il passe sur nous comment le peuple ngo et le peuple link toujours yebate. Mais orgi na hôtel apena boye to pesa chance azali mona auto ndeko na biso zalaki awa na Belgique to moni ye ba biso to ba na poto ba tanga classe biso ba biso to zaki possibilité te peut ko ye na poto boye mukanda za ya balonga te il faut la mukanda tango koti na ba cop bani banini tango hôtel ba comme dia retard mais ba biso o ba yaki na sima ba tanga ba classe mais d'abord classe ya solo ezali ndengi ba para ba bokoli yo ndengi ba para éduquer yo. Et puis ça la classe c'est la classe c'est la sagesse mutu fa bote mana boanya na mayeli o ya bote minango et puis bon ko comprendre le ko moko soko sali mo pona mo tika la mo pona ba te ko sali ndenge nini po qui me konji uta pa nzambe ata ba kabilu yango mais uta pa nzambe nzambe na manière belle ya ko utiliser batu pour nina comme sur place na comme ça yo alors et ko sala mama minga bande ko ba hôtel mena président Félix ça mawa pour beaucoup de risques avec taper sur des mandats avec 5 avec sur 5 ans alors yo ce que yo au comme il en a 50 alors au que nous travailler là comme na 60 ans et ça passe pour ezali mandat na ye na mission to le kana mega hotel sabino ndenge ezali le makambo ndenge ezalaki tango ba Congo bazui et comme bangala basu ba Swahili comme ba luba. Et puis, maintenant, tout ça, on va soutenir le président Félix. Moi, je suis allé tout le monde a la même tout le monde m'a sala. Ma passeport est long sur $300, sur $200, comme sur $50. Mais c'est déjà un avantage. Donc, ils ont un soutien à business sur tout le pays ma beaucoup. Et c'est sûr qu'il faut tous aller long on pour tout soutenir mission et à quoi que ça ngo. Pour bis pas la bilaka tout la tourne à biso. Tout ça la tourne biso o fumukima la kaki biso que non tant que ko biso bana bilaka pe to sala to sala le ngona ye na potulendo na roi divin ya ko soko to lingani to soutenir le président actuel Félix asala mandana ye ndenge ba pesili yango a réussir po ya yepo a réussir mandana ye asili sango comme ça tika Congo na bosembo comme ça et comme be tour ya biso bana poto biso bana bilaka batu onyu sto bazali awo bazo kuda fumukimango alors on va soutenir hier ou bien aux l'opposition mais aux autres bakanga no tout ça l'opposition moko loyale tout tika ko tia bakal au moni tango mama ki pavita telami na Mpatsa Congo taka batu bazalaki pemini na bateka ki ye po azalaki na guerre na roi ya kutaki na place po roi azalaki na mindele ya contre mindele so na kati na ye na banengo azalaki na bango mama wata do nengo wata do ko babenga mami wata do nengo wata ba mindele ba lokwa ba tiango mami wata do komela ki nengo wata yep to salaki suki bazo solola bazala mama ki mbavita ale ere moko akimi akosa ko sokola akei pa ya roi na Congo wana akia sali pilipili ale biko tala kutu plan sa za boy na boy tanga longa kuna yesu pa mama ki mbavita ateki plan kaka na kati bara moko o bazala kini longo o bakili ko basali na ye ba discipline na ye mama ki mbavita mama wata komo na ye o ba bengi mami wata komo ne mama wata
Alors tango maman qui parfait d'ailleurs comprendre hier et tout m'a pensé qui est abi okoma ki simbi na mai. Allez aki ko bidni saye mo na mai leo atika mama wata. Uzomona. Alors tango pe mbuta vita kanga waza ki o bunisa ke ba mindele aki très terrible. O ka vita kanga koko na biso. Me roi mo bundili munene ya mabele ya Congo. Tanga azobunda kaka basoda o bazala ki pembe na ye ba discipline na ye. Ba ko ba na oteka ye pa ya mindele ba biki no ye nga zali wana so kaka bosi liboso bosi bana basi mitakala. Donc ye a ko supporter le commentaire à force ne aussi là bo kanga ye. Ti ba mindele basala ki ndengwana ba yo kanga ye ba yo ko bomba ye bakati mutu ba mutu na luwana pa ba kolon. Solo le bika to sali bo kaba to bazala ki na Félix va combattre ba ki na Félix o ba ki to na pata changement. Le lobo ba le plus soucié. Kaka ba musu ba mundela ko utiliser pour passer la contre-attaque pour ba ko cette mission ya président. Et ça passe. Mundele jamais asalaka le kambusa azala na batu moyindo. Azwaka utilisaka bino batu moyindo pour boye bani. Il faut azala coller na bino pour yemo ko sa mutu moyindo ko simbate. Il faut la colonne na banouari li poso na ye o bazaba traître. Comme ça il a simana bango soko basali mission na ye. Pendant tout ça boye mundele a utilisé kaka batu oyo ba congolais ka o basa contre mutu Félix président Félix. Pour la nini pour ba ça l'échec na mission na ye. Alors mais soko bo ça la bien nous pour comprendre là tout la bien na nous hein. Bubani ko ganga o Kabila Rwandais zo sena Rwanda to ko ete bo ko santi peut-être muto ko kina bino ete bo bundisi panda suki panda 10 ans o bo bundisi ko kina bino ete bo muni asilisi mission na ye na malemba ke na ye le l'autre na président Félix. Alors président Félix ndé bo ko kaye bo ça peut être bo ko longa ye bo ta sûr moi je ne crois pas pour asara mandat o ya ko silisa. Le bino kasi bino so kasi amanya que non ba koko ya Félix o ba luba bisimbi na bango o ba luba donc bo boni ka kaza ka ndengona non wala bo mikosa bo yibi bo koko te bo nga ne na sa lelo boy donc bo toucher ngai fole ka ba koko na ngai lo yera bana mo bo toucher nga parce que tant na sala mandat ya fumu kimango na sala mandat wa tini ngai na panza ko mo kili mo bimba donc na sa ko na mo bangi ya mutu mo kote et puis ba ko na ngabe ba sima na ngai pour ça na sa mo ko ya mona oyo na li na famille na zali lokola donc bon ma to bete ma solo wana te mais oh c'est impossible pour na yebi place na tele mini donc elingo lo ba que Félix wana donc asala soutien ya ba koko na ye ya ba koko na ya ba luba asala soutien ba koko nyuso tu ya Congo asala soutien ya bisimi nyuso tu ya Congo asala soutien donc ya ko sakana ko tuté nasi batu bazo ko interpréter mabe o nena ko ya ki wana nena sala ki wana eza ba mystique mo sala ma ki wana zobona biso tozali bangunza biso na bangunza ceux qui on a un message c'est au perdre de contrôle au ningana ou bien ceux qui mbasse la ngakota la nzoto na yo de perdre de contrôle donc tant Félix azoko le président Félix azoko le bakelo ngai azu sermé automatiquement pouvoir no euta likolo kitile bu elati na nzoto il fallait le exemple la liboso il fallait bouleverser bino beaucoup ce que oh alata ki teni ya soki ni alata ki soki ba atiba wasa biloko wana te donc asali wana déjà ba lati azu protection divine mafuta ana ye e fani na nzoto na ye akomi soko président doki akomi président ba congolais na moi na butu na ba congolais ba kufa na ba congolais o baza vie akomi président ba akomi responsable ba congolais ni surtout na mokili. Donc na ba poto
naba oyo baza na mukila molimo naba oyo baza sur place na Kisasa ou bien na Congo wana donc a comme président na bango. Alors il faut ba mbasi biso benga bo bino na modèle la bino ba christianisme ou ba ange. Il faut ba ange ba ya ba protéger ba kotu ba latie donc ba sur le rôle ba latie pour protéger pour baza na elongo. Donc alors biso soko to benga bango ba bisimbi ba mbasi. Fallait ba ya place au la mongo fallait donc automatiquement alongwe Félix citoyen normal a comme Félix représentant ba congolais na mukili. Faut ba mbasi ba ya pour protéger. Yango ni logo de salam kale bino bo mion na banjela ni eza formation te. Bolana ki émission na ayi ba loba ki mama wa bina yango te. Donc Félix président Félix ali président azam président boko oyo aboma na yeba tuté oyo ali le monga Congo te oyo ebinero ki oyo doki azala maboko pembe oyo fumimba alakaki mwana oyo roya azala maboko pembe oyo sukisa manda ya 4 chiffres ye wana bo ayeli bino alors lokola boko bundisaka ye donc boso makama mango na retard place oyo salaka manda na ye moko po bino boya ko sa place na boya sa place alors boko poussa ya sala manda ya 10 ans pour l'élection ça na Congo juste pour bien beaucoup provoquer yango pour ceux qui ont ça là qui vont au bolba la qui doit ande beaucoup qui était beaucoup mona mboka ndebo kuka o ça va droit moko la bino na mboka na ça va donc la bino bolingi beaucoup ba koko na opposition beaucoup ba koko ngana na za awa na ko meka mutu te na conseiller mutu okele na opposition zong sa boye pour yebi que non eza manda na ye azali wana pasa la manda na ye sima koleka donc na ko tapu te ya compter makama afungi bangu te bi makambu ya bakoko bi makambu ya mabele ya Congo donc bande ko ngai il faut tozonga tota la sima tozonga bato le banango ya musicien na biso ya munene Fergola tala sima zonga mutu. Donc il toujours le battre que opposition c'est normal opposition fait ça la peine on passe équilibre dans le pays. Tout ça pas contre opposition mais c'est l'opposition loyale c'est l'opposition au dans la sens. Les autres comme donc il battre voilà bon finga et ça qu'on perd de personnalité na bino. Et ça qu'on perd de qui bon moto na bino. Vous savez on tous se soucier na ba difficulté tout ça na ngoni to bi na passe tout ça nango tout ko sa mboulier biso na biso OK de côté ya ba déclaration qui mangise njamba sana Congo njamba sana nkamba metala ma tout ça mona bato kufa lokolo ba soso na banjela mai est-ce que faut njamba benza boso ba me o so la njamba na bino asungana na ba couper Congo ba longo na passe ko pour passer les makasi mingi toujours souffrir. Jamais besoin de faire la mangue au Congo. Tout ça là, jamais na Congo, jamais na Congo. C'est le bac qui mangiste. Alors, beaucoup ne beau ça là, beau ça na bac qui mangiste sur tout beau ça na bac beaucoup ne beaucoup le laïo jamais yo le somawa, sunga biso po Congo comme ma pour bana bac na sunu andela maïté, bana bac façon andela maïté. Jamais c'est la solution. Pour et comme on ça là na wana passe na motema. Ndenge bandi ko aso ku fa lokolo basoso. Donc, dès qu'on a le bagage, biso ya kata promesse ali ya oyo futo lobela oyo c'est très important. Biso na ganji la tivito lobela maka mutakala te. Ezati ke ba bula wayo moko boye basali ki bula na bango ba lection na télévision ale ngapeza nempia na télé na ko lobaka na modu ba chaîne surtout et puis ce qui événement avec événement ce qui va jouer baisse ba loba. Biso na te d'abord biso pesa ka nzote mama respect. To be ke mama azali eli lingi anzambe na mokili. Makamana to kolobela yango yango biso na école association Congo boyebi mayele ya Congo to solo le makamo mingi to kolobela te biso pesa mama respect et puis nazo senga bande ko nyuso tout o batini ngai ba image wana ya ba mama mitakala basala mususte so ko stime ngaka image ndongo na bloquer yo et marque na zali soki na za journaliste mais bilo wana lobela ka yango te na kolobela yango sala yango commentaire te na kritika yango te. Wana zali batu oyo bazala ki do babizengi bifuta kibiluki futa do bambwa kanda mutu basala kama kamona na basali do ngana ko na perdre de temps na ngama papa mwana te biso to zo côté ba mama ba komi batela ba mama ba ko zala lo lenga ba mama nzinga mbandi lo lenga ba mama mikala lo lenga ba mama kimpavita
de ba mama o lolenge ya mama Antoinette Mobutu tona posa ba mama lolenga ndenge wana de ko sa mama ko aso ko batela biso alors ba biloko ya pa na biso za kuna te biso zo ali chaîne moko oto yete poto wola ba base poto wola soki ba vie biso yi ko teya na muke tozo ba tala biso tozo la sabato soki batali ma 100 personnes avec na 100 personnes na 10 ba su mayele 10 ba comprendre tona posa ba ya ba 2008 soki ba 50000 vies tona posa na moté soki ko komba ka malembe to biki bitumba tozo na bitumba moko ya makasi tozo buna na monde de ténèbres biso tozo ya ko mantueki makamboza ya ko bombama antona ko senga na ba chaîne surtout anzela YouTube tona ko sala mobilisation ko pekisa bandeko na so wati ka banzela mai ça très dangereux batika banzela wana ça pas passe mingi potoko kongola ko kufaka lokola société ako kufaka lokola mbote po biso nde ba jeune obana oto so boto bana ba 19 ba 20 ba ngande ba kamba Felika lobby ba jeune wazo kufa ba jeune to nakate bango ba docteur bazali ba pasteur bazali ba physicien bazali donc ça passe ba to perdre ba bébé le lenga ndengwana donc là on sait que ba président na biso ba tala makambo oyo basala ba réunion ba ba sala ba réunion ba ndeni ba sala ko éviter banzela na mabe donc to bomana kaka to bomana kala bamboka na biso to sala ka effort ka to bomboka na biso ba bindele pe ba ko le place ba komi ba souffrir ba le mena otala ka ni to zambo lelo nti to na libanda to zale soki moins me 4 degrés moins 5 degrés malili ba e pa ki nini basala ki polo ki non na kata ndako zo la moi à l'aise moi mutu za landa bispitu ko moi ni to sala ki ba jeune na biso ba ki makate ba tika na Afrique na otonga Afrique na biso ko Afrique ki ni liboso ata bino moko nano otala bino moko mboka moko malili donc mboka moko malili donc banda lobi neshi bana kokoya donc neshi kokoya na kokoya donc pas mususu ba ba kana misala zali ko ba kamira bango ko démarrer parce que esu malili ba mususu be bana ba pine ya voiture te alors ba misala biso fo mo ba 4h du matin faut comme na musala na 6h so que retard pesa problème donc c'est biso sika so auto ba vérité que ba poto ngo se bebi nango poto su poto alelo su poto ba nyerkoste e ba vie nyerkos ya ba di do senga poto alelo comme va poto ya malubati donc pasi mikande comme pasi donc mamutu pasi na pasi to ba ndeko ngai merci mingi na tango bo disponible bo mpesi po bolanda ngai ezele sengo mina ngona ni ba zo kolanda biso ndinga to zo koloba ka bo s'abonner massivement bo s'abonner pourtant bozo ko s'abonner bo so courage to zo mona kino ba message na biso bozo sepela na yango bo s'abonner na chaîne na bino Kenzela TV 2019 to ko sala effort makasi to ko bunda penza que po bo so information ko ya bien surtout na école na so stratégie Congo o toujours la sa mate ya Congo na mama Kumbu mama Congo le Kenzela ni penza to ko so makambe bela kitoko en tout cas na tiki bino soki mutune zali numéro de téléphone zali wana so na poso le belo comme besoin pe na poso le kana émission numéro de téléphone zali wana mais parler s'il te plaît bo finga raté pour que finga penza zo déranger ko finga ndeba ko malamu o critiquer ngai yo singa kinombuta na ngi osala mbalasi maloba boye ko bona ko finga pour que finga to na ngo bolingo to et ko tsaka problème na famille en tout cas bonne journée na bini surtout ndenga to lo ba toujours que no bitumba o zali ya biso moko faut vendre ça beaucoup na biso na place nango faut to so ba valeur na biso to perdre ki na place nango na pesi mbote na bandi nyiso wala ndanga ngai na bosolente pire moto na ngai pire soda ndeko na ngai Alpha Funsu na États-Unis Ngombo Faustin Ngombe na Bruxelles boss de boss très mystique espoir pauvre Jacques Koketana oyo yango yo bande surtout Santos Malukisa ndoyi nanga John Mpiango tala émission bozo luka to yoka wana poka to encourager bino mbote na ndeko na ngai ne moila diplôme ozwa o sale loko mote di moila mbuta muntu ne lutonadio courage na mosala fumu ngambo botika ya mote foto kinde liboso mama na ngai na Suisse yo penza na moni que non okomi na souci penza zonga penza na nzela ya fumu kimango mama na ngai filo na Suisse comment mboka toujours bosa na le vadi penati mama filo na Suisse na ko basa be mbote na président na biso o to ko tia maboko mikelo ya président na biso Charlie Lundadila
to pesa bambote bele na ye zo soudeka ba courage akende liboso alemba te puisque Congo zali mboka oyo fo biso nyonso tiela ngo maboko pe kende liboso vie na ngai mabisi fumutoto tozosenga kaka lingomba kende liboso lingomba union fait la force tozosenga tozolela ntongo butu moi mabisi fumutoto mas fanana beta miziki ya kimbango beta miziki poto kende liboso ingeta boso bonina kukele yango yo émission na bino yango yo kasi bokoleka na plateau ya nebiango akoyamba bino mpo ya kufungula bayindo biso bolamusa bango po bayeba kibo bango oya kotala oya koyoka oya komona kibo na meso kukele ekolobisa onini tozonga na nzela oyo tobungelaki oya kotala oya koyoka tozasuna ntango ya kolala te ekomi ntango biso po tolamuka moto moyindo polamuka kiele ningi yo ozala ndenge nini futuka wana ya pambo ya pedila ukela yepo azongiso na nzela wana po ozonga na nzela bosolo na yo ukele yango ye ukele ye na tongo po elamusa yo kibo biso ukele nde ekati makambo biso Kukiele, votre émission de toujours. Kukiele.